Eza malade ya plaisir te, eza malade ba se kite, coronavirus, maladie oyo, eza li ko deranger population ya mokili mobimba mikolo oyo, pardon, bon di melangai ke, kolongo na yon ba Chine, e koti na ba mboka ebele, surtout na Europe, précisément na Italie, population bazali ko soufri mikolo oyo, nandenge ya kosakana tepo, makambu tout, eza paralysé, wapi, population koutou. Bazali ko bimate po gouvernement alobi mutu na mutu afana nanda kuna ye mutu ko bimakaka soki avali na posa ya eloko ko lia tope kisi nde esengeli abimaka simisala makambutu ezali ya kokangama donc mutu tu balobi afana nanda ku po coronavirus na Italie ezali ko sala rage pe ezali ko boma bato oyo wapi ezali ko sala pasi na bango moko na Italie pe na kati ya mokili mobimba po maladi yango ya coronavirus lokola ekoti koti na bansoto ya bato ebele na Italie bino moko botala ndenge ba hôpital ya Italie etondi po bato ebele bakomi na sous respirateur artificiel na kati ya ba hôpitaux ya Italie kutu ndenge tozolo baboye ba hôpitaux nyonso ya Italie bambetu ekomi kutu kuzanga donc ba place ya kotia ba maladi ya coronavirus ezali susu te ezala ba médicament ezala ba personnel bazali susu kokokate donc ba docteur ba médecin ba komi komela pe ma po ba malade ba leki ebele ba médecin ba komi muke kutu ba médecin ba komi pe kosala ba message pona kosenga na batu pardon ba bimate ba vana na banda ku po maladie ya coronavirus kaka ndenge bozali komona ezali koboma batu ebele na kati ya mboka na bango ezali Italie yango bayebisi population ba vana na banda ku pona koyeba ko diminuer ezali bongo risque ya contamination ya maladie ya coronavirus po bango na ba hôpitaux ba komi débordé ba mbetu ba kisi ezali te ba komi débordé kutu bino moko botala ba médecin mususu ba komi kolala po musala ya ko traiter batu eleki makasi na yango gouvernement ya Italie kutu asengi na 20,000 médecins oyo esi bakenda retraite bazongi la musala po ba médecin o bazala musala bazali débordé donc ba médecin o bakenda retraite pardon bazonga ba kosala musala po ba malade ba leki ebele na kati ya ba hôpitaux bazanga ki pete koti na message na mokili mobimba ba leka na kosunga bango na yango France na Allemagne balobi ba kosunga o ezali bongo Italie na ba matériel kasi esika coronavirus e uta na Chine bango balobi ba kotika Italie bongo te bazali kotia Italie poa ba kosunga Italie na biloko ebele po batindali bango deja o ezali bongo 1 millier ya ba respirateur artificiel pona koyeba kozwa soin ya bato malade ya coronavirus pe 2 millions ya ba masque medical na ba personnel ba kita na Italie pona kosunga bandeko na bango po bango bayebi deja ndenge nini ya koyeba ko calmer pe ko maîtriser malade wana ya coronavirus tala tokoyebisa kaka na ba congolais mingi mingi bana ya Kinshasa to sala jeté malade wana ya coronavirus po botala ba pays développé bazali déjà ko souffrir ba komi ko zanga ba mbetu na ba médecin na ba kisi pona maladie ya coronavirus e bongo soki ekoti awa na mboka na biso na Congo surtout na Kinshasa oyo to tuta na kapamba pamba na ba wenze na ba stade wapi bisika nyonso na mitu kona ba moto e kozala ndenge nini nzambe pardon nga biso maladie wana ya coronavirus eleka awa te na mboka na biso.